Tomoni Sara Tola awa ezokende matakita. Olobaki oye na makambo, oza na kadena, okokanga. Tomoni Sara Tola awa, Sara Tola, bamalika, moto ezopela du jour au jour. Sara kuna azofinga bamalika bazwaka te, Sara kuna azofinga bamalika baza bandumba. Nalobi naka bashia naka mukendi, yokana mpe kokomona mobimba naka mukendi bashia dania na muluba moswahili, yoka malembe. Batutaka tolo te na mobali yangani ye, luka ya yo e. Bakombo nyonso tangi mire abenganga, bakombo nyonso tangi wana babomana. Yoka, bakombo nyonso tangi wana babomana, bakatana, bazoka mino, bamiswana, bambeli etalinga te. Basala yango be, babaluka, toyoka barésultat. Je m'en fous. Yo etake analyse, on s'en fout. Nasala analyse bidon te, baanalyse banal anga nasala yango te. Baza baanalyse moko très banal wana, so niveau nanga te. Dekare Bashi alobi wana eza niveau na ye te. Baanalyse baye tokosa, baanalyse banene ya toza masala, bashiko, bambongo, baanalyse bafali. Brifi na Cardozo bawelani. Yana kobeza kosi balokuta. Brifi azalaki mobali ya Cardozo te. Te, bamasambali te. Bawelani ata bango babeza bongo mpe ezalaka. Na bien, en réalité lelo na comprendre bango basalaka eloko kaka bagrâce te, bo basala na badacosta, mais soki ya bango nde esimbi te. Dekare Bashia, tomoni sere na biso aza Noela Madinga na Nene ya Kelokelo, bazalaki awa na bavideo na bavoiture, tomona bango kaka yaya elele. Tovandaka boye, tomoni bacapture internet mpe eza sanduku te mpo ebombaka makambo. Tomoni bacapture, bamessage ebimi, esalaki boye, napesaki mbongo nanga 80 quelque mille dollars. Matin na avion na memo na asalaka na moto ndenge nini yo. Moi nafai na se boye, nalobaka rien que la vérité. Soki oloba nde nafai na kiti, naza na se boye, seki ya grave na soki na mandat. Nalinga mpe bakanga o. Mandat na mete, na mandat nakocréele motu kamo be na créele mpe na YouTube. Pesi mpe moto libala. Il y a un adage qui dit: la confiance n'exclut pas le contrôle. C'est ça. Au moins soki tapesi confiance, epekisi te ki acontrôlaka yo. Maga mwana YouTube, so likambo ebimi, motu nyonso akopesa point de vue na ye na lolenge asengeli. Mpo na nini? Parce que Nene ya Kelokelo, la top sexy, ye mpe asalelaka bato baanalyse. E mama mbongo, ata ngai na ngai na réagir bongo. Maka tosekaka, tolia, totiaka hi jour ete tokodefanga ata 50 dola, kofutinga te na koya mabe na kobosange tolikaka na TV wana oyebisa o toliaka no ndome. Soki odefinga eza ndomo ewumeli na koya na bi te, namoni mukama te yaka mbila bapelisa moto. So moto so nene awanganaki, tonga toya na caméra, mais lokola azo koreconnaître yango ki aza na mbongo ya mano, nde tosengela mano abomene na moto to biso toexcite ma pasi te, toexcite ma o te ke mano kende boya ye boya boya ye boya makambo eza boya. Oza très attention, faut faire très attention na mandani na vandia. Je suis pas sûr et certain que Nyonso Bubuli Yondela retiré plainte, mais est ce que naomi tunaka question: est ce que eza kaka balite, eza kaka Bubuli Yondela ye moko to bato mosusu mpe bayeba koti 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 oyebaki bamenoa mpe baza ebena kata dossier? Oui, il paraîtrait bato baofina mpenza mpo bato bakeli Bubuli Yondela yaki vraiment sûrement alobi ana problème alite ya kanda te, mais comme si eza na bamain noire moko na nsima wana. Mais natali bacommentaire, il paraît mpe lite ya kanda moko mpe trop rancunier. Par rapport aza mpe na baconflit mpe ebele. Omoni na badossier neti ya bamarke, balite ya kanda, soki ozana peut-être na baproblème ebele te, bato bakoya batelemi, batelemi, batelemi. Papa de la Foi babongisa na lite ya kanda. Papa de la Foi azala pasteur, akobetaka mo elomo bebe te, bato bakoyokela ye. Vraiment un message fort. Parce que azalaka pasteur, bato barespecte mpe mingi. Aza na binga na oyo na micro na yo, aza comédien, ye nde atikala. Bacomédien nyonso basambelaka, comédien abanga Nzambe kwa pasteur de la Foi aza te. Nalobi yo na TV, j'assume mes propos. Bango nyonso bien, le propos tenisa na ngai son auteur mwasi tokende so efasiki. Nakoloba likambo be ba parke ye, faut faire très attention. La question posée nga, faut yeba ndenge ocadre yango, s'il te plaît. Question opose nga mpona na mandat na nango boye, nakopesana kaka bilamba. Kokata te, Dekare Malile, naza na mposa olancer message moko fort mpona frère na biso lite ya kanda oyo azolekisa bamoment moko très difficile na minute oyo. Babi Bubulu Yendela retiraki déjà plainte, mais là maintenant on comprend rien du tout. Jusque là aza wana, bakoma osenga bango. Aretire te, comment? Aretire te. Pourquoi? Moi, je dirais une chose. Omona, na makambo ekomi elite ya kanda, eza leçon tiré na bato ebele. Omoni, moi, ba trop sûr ebomisaka. Koza trop sûr, ngai na d carré, ngai na maga, ngai na peut-être x, ngai na y te. Président lelo mosusu batuna fia na monene na YouTube, atelingaka na YouTube wana, ayebi apepa apepa o ngai madame, yo madame foka, madame Jackie Pos mo Jackie. Boya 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 e. Ah, nos abonnés de Ronsi News TV, babi lelo oyo tobanda nano na losambo mpo Nzambe nde makambo toleka. Olobi tuna milei ne question, tuna nde nalakisa yo secret na ngai. Olobi tuna milei ne question, tuna nde nayebisa yo succès na ngai. Ozomona kaka bato na baYouTube, yaya, baozwa bavie, torape kaka bongo. Eh, boya boya, makambo ezali en tout cas. Boya eh! Boya. Makambo eza, bino bocomprendre ke tobandi yango mabe, tobandi yango mabe. En tout cas, cher internaute, nos abonnés de Ronsi News TV, c'est BBB, moi Magashu Mavinga, mamouche de la presse, tol électrique. Ayayay, nayobi makambo eza. So bomoni tobandi yango na lokito boye na komatisa mafuta, boyebake makambo eza. Mpo nga aloba, biso toyaka kaka so makambo eza. So makambo eza te, toya te. Toya olukani neti a mpenza na TV, toya olukani so makambo eza te. Ngai ye nayebi te. Un grand merci à mon big boss, le DG de DG. Merci papa mpona makambo nyonso osala mpona chaîne, esala biso toujours bien. La patrona, ah, la patrona, naoluka nabeta matolo, me matolo yango naoyeba te. La patrona, bana esi bazongaki classe. Mama, fo tala kaka na nga vraiment, bana baozonga classe, bana baotungisa wana, baza bana na fosala eloko moko mpona bazamfa. Tala kaka tosala kaka. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel, celui qui travaille à la télé mange à la télé. Naa na place mosusu te. Na okelela baabonnés ya Ronsi News TV, moto na bino bolelaka mingimingi, ye osalela bino mosala bien, osalela bino baanalyse ya bien. Merci mpona baencouragement, merci mpona bafélicitation, merci mpona makambo tu oyo, bamessage tu bookomela nga, ezokomela nga makasi. Na olobi e, ah, ngai makambo ya koloba ezokima mpona omona mutu na ye na plateau awa. Yaya, so nayebisi bino, alobaka bien, c'est mon ami. Babi na plateau, ami ya moto azalaka te, confrère na ngai. Ye mpe asalaka baanalyse na ye bien, aza chef DG ya chaîne na ye. Na invité lelo oyo na analyse ya lelo mpo alobelaka mpe mwa makambo wana. Mpona osenga na cameraman na nga, le cameraman selon mon cœur, Mira, soki wana même moral, fungolelanga caméra, bato bamona adekari bashia mobali atika par choc na défaut, par 12, par nini oyo biso tolobaka nyonso mpe ekendaka bongo. Donc osenga na cameraman nanga selon mon cœur, so toza même moral, afungolelanga caméra, bamona adekari bashia. Sali de. Boya ye, boya boya ye, boya, makambo eza, boya. Oza très attention, faut faire très attention na mandat nde navandi ya. Mandat d'arrêt. Nde navandi na mandat nde na boye, na mandat mona kobetelo mo be epesi bombe. Betango ya. Il faut faire très attention, ba question posée. Bon, nati chemise ya kombo, s'il te plaît. Oh, Ralph Lauren te. Chemise ya kombo nabia nde navandi bana na mandat, nakoloba likambo be ba parquet ye. Faut faire très attention, la question posée nga, faut ebandeko ocadre yango, s'il te plaît. Obandi déjà. Question opose nga mpona na mandat na nango boye, nakopesana kata bilamba. Kokata te, dekare malile. Babone na biso ya Ronsi News TV balingaka douceur. Nakopesa somo. Balingaka douceur. Mpo makambo na oyoka ematisanga attention. Basango ezali. Je dis un grand merci à babone biso, bana biso na kaka Ronsi News Télévision. C'est votre humble serviteur Dekare Bashia, mobala sango ya Parchoc na nzela ligne ya Kingo Mwambe ya mokuse. Je vous dis un grand grand merci. Abonnez-vous massivement, likez nos vidéos, partagez, nous fait énormément plaisir. Un grand merci à celle qu'on appelle Madame Jackie Powers, c'est moi Jacquina. Babiso vous madame. Il faut la Madame Jackie Powers, n'est-ce pas? Madame Jackie Powers, Jacquina. Siara but à la perle, les dégâts matériels, les membres de mon cœur. Je t'aime beaucoup. Un grand merci à les Dreamcard de l'ISA, M. Chai Batadia. Pourquoi pas aussi penser à Eric Kabongo, le code de superviseur. Na yoka yoka yo na posana mona yo salanga bien. Voilà. Merci beaucoup. Magachou. Tozana. Il faut faire très attention, s'il te plaît. Eh, nayoki yo papa. Très attention. Bon, question moto ayoka naboyi to se retrouver. Lokola question moko poser ngani na boye na mande na ko créer le mouvement pe libala awa. Na créer le pe libala, na créer le pe succès, na créer le pe base. Eh, yo pesa mandat. Mopesi succès. Na mandat. Faut faire très attention na ngomba. Na mandat. Dekare Bashiya, toza na mboka Kinshasa, parce que balobi na ville ya Kinshasa, du jour au jour makambo ezalaka. Tomekana kozonga mwa mokie. Naza na mposa olancer message moko fort mpona frère na biso Lite ya Kanda, oyo azolekisa bamoment moko très difficile na minute oyo. Babi Bubulu Yendela retiraki déjà plainte, mais là maintenant on comprend rien du tout. Jusque là aza wana, bakoma osenga bango aretirer te. Comment? Aretirer te, pourquoi? Moi, je dirais une chose. Omona, na makambo ekoma Elite ya Kanda, eza leçon tiré na bato ebele. Omoni, moi, ba trop sûr ebomisaka. Koza trop sûr, ngai na d carré, ngai na Maga, ngai na peut-être X, ngai na Y te, oyo peut-être ngai na Gema Ibele, gros bébé de la presse, je te salue depuis quelque part. Congo Victoria, gros bébé de la presse, Gema Ibele, je te salue beaucoup. Voilà, oyo ngai na danger te, danger ya courant. Moi, ba trop sûr peut-être oyo nani azali nango, c'est qui le nom nde yango Lite ya Kanda azali nango, yango se retrouve na kati ya parquet ya Makala. Peut-être lelo biso tokebi te, peut-être lelo jipe yaka lelo jeudi, peut-être lelo, peut-être nyonso Lite ya Kanda ko se retrouver na Makala. Nyonso toloba pour nde na information na nango na soki na Shadrack akangai aleka na Afrika elengi, je suis pas sûr et certain que nyonso Bubu Liyondela retire plainte. Mais est ce que naomi tunaka question: est ce que eza kaka Lite, eza kaka Bubu Liyondela ye moko to bato mosusu mpe bayeba koti koti koti? Oyebaki bamain noire mpe baza ebele na kati ya dossier. Oui, il paraîtrait bato baofina mpenza mpo bato bakeli Bubu Liyondela yaki vraiment sûrement alobi ana problème ya Lite ya Kanda te, mais comme si eza na bamain noire moko na nsima wana. Baza na yango. Kasi na mokili nde toza wana boye, yaya, il faut toyebaka nde oyo baka nde totambola. Moto mosusu otambola no bien, mais bato mosusu bajalousaka ka inutile. Yango bayelo mona vide naka de carré, nga ta bosangana, nga naka de carré, naka mpe bashia. Nabi na youtuber ya liboso naka na pare-choc evanda boye sans mbuma. Tika boyeko. Ozomona mbuma na sambanga, tala mbuma, mbuma eza te. Bazomaka mbuma, mbuma eza te. Makambo ezali. Ozo comprendre, ça veut dire que bato rosi mosusu toza nango ya tomeko éviter. Mais natali bacommentaire, il paraît que Lite ya Kanda mpe trop rancunier. Par rapport aza na baconflit mpe ebele. Omoni, na badossier neti ya bamarke, balite ya Kanda, soki ozano peut-être na baproblème ebele te, bato bakoya batelemi, batelemi, batelemi. Papa de la Foi babongisa na Lite ya Kanda. Papa de la Foi azala pasteur, akobetaka mo elomo mpe bato bakoyokela ye. Message fort. Papa de la Foi azalaka pasteur, bato barespecte mpe mingi. Aza na binga na obana micro na yo, aza comédien. Ye nde atikala bacomédien nyonso basambelaka. Comédien abanga Nzambe kwa pasteur de la Foi aza te. Nalobi yo na TV, j'assume mes propos. Bango nyonso bien, le propos tenisa na ngai son auteur. Eki olobaki nyonso, Lite ya Kanda, mama ekomeli ye, tosengaka mawa Nzambe. To mpe bato baa na dossier na Lite ya Kanda, mikotya na se. Aza père de famille, Lite ya Kanda osobala sika ana na posa mwasi naza pembeni na ye. Afingaki mpe Shaka Kongo, mais Shaka Kongo tomona ye wana aza Shaka Kongo bafingaki te bo. Shaka Kongo ablesa, yasengani ya pardon. Shaka Kongo ablesa bato ebele oyo bablesaki te mpo epekisama ekenda bongo ti charge te na bien. Shaka Kongo mpe na kati ya dossier na olandela ye. Ça veut dire quoi? Mona makambo ya vie, bato soki likambo ekomeli motu na vie, bato ya mitema mabe bayaka mpo batelema. Mais au-delà de tout, nani Lite akenda asobala sika, ana besoin mwasi aza chaleur na ye, ana besoin mwasi akenda akomokanga ndako ye moko. Bayelanga na okadena, napesa exemple, mpe na okadena, mpe na okadena akomokanga ndako ye moko. Ça veut dire que amesana ke Lite akenda moto akangaka kadena. Ozo comprendre? Lite, pardon yaya, ye nakangaka kadena, mais Lite akanda aza na ndako te. Ou bien sécurité nini eza na kati ya ndako wana? Ou bien sécurité eza na kati ya ndako wana neti kadena nde eza boye. Lite ya Kanda moto akangaka na suka, akangi, akoti ko sikoyo. Lite ya Kanda aza te kadena, aza makambo koloba ebele evanda awa. Illustre nga kadena, makambo koloba fona kanga bacarte, fona kanga bajournaliste ebele na YouTube, fo bakangama na bakadena. Na biso tokendaki facile te, foto. Te, mama, facile te, fo okangama ezala na biboye na dossier Lite ya Kanda. Eloko tosenga kaka, si monsieur Fally Ipupa, le king de la musique congolaise, la fierté de la musique congolaise, celui qui assume sa génération, celui qui, quand il dit un mot, la chose s'accomplit, s'il pourrait s'impliquer dans sa dossier, ce serait une bonne chose. Au-delà de tout, bato mitema mabe bakoya na bango. Mais obi yana bapoids mosusu, soki ekoti dossier na yo, Maga, oyo baintervention moko immédiat ere epesaka kanin clin d'œil via motu mpe échanger. So peut-être bamese Fally Ipupa akokota na dossier oyo, ameka na olonga Lite kana koma parquet te, toyoka lisolo oyo. Dekare bashiya, soki olobi soki Fally akokota. Eza lokola ozobondela Fally Ipupa, mais Fally Ipupa bokobondela ye te, parce que soki Liteya Kanda ase retrouver place aza wana po akendaki koprester na concert ya Fally. Te. Heure moko tozalaka na topesaka na valeur na mosala tosala. Là, moi, je contredis un peu. Pourquoi? Parce que Liteya Kanda ki concert ya Fally Ipupa, na place nyonso, moto aza na ordre na ye, moto azali na dirige makambo na ye. Selon moi, toyei na concert te. Selon moi, Liteya Kanda peut-être angaka briser baétape. Omoni, toyei nde toyei awa, peut-être na émission, chef na biso eza Mira. Mira moto asabi ke émission esama te, esalama te. Akobaki peut-être carte mémoire eza otonda, pile achargeaki te, to mpe micro eloba te, to tourne te. C'est lui qui décide. Ote ke Mira atia caméra te, ye nde odécide. Ya mpe neti kuna bubuli yo ndeke ya le monopole oloba neti nga kuna na deux carré de bashia nga na deux carré. On comprend, c'est beaucoup lui qui décide. Donc ntongo ekoya na podium kuna, il faut yeba ke ekomi tour na nga. Tokenda concert ya Dadju, nazwaka billet ya $100 ya VIP. Nga nadiembela yo boya okimelanga. Namonaka billet, oui. Nazwa billet ya $100 VIP. Kuna na concert ya Dadju, babenga mo baza bacomédien ya Rotana, ya DJ ya Abed Achou que je salue, bacomédien na ye. Donc makambo nyonso ezokole na Abed Achou, bacomédien na bayaka, baida basango bamobikisi, makambo ebele ekiri na bango wana. Sûrement mpe kuna bakende peut-être na recommandation ya Abed Achou. Ozo comprendre? Mona dossier na niveau tribunal, moto so afundi yo, so na raison na ye, ekoma sikoyo koma konégocier à l'amiable. Faut tobondela moto ana raison, parce que moto ana raison eza Bubuli. Bubuli Yondela alobi azalaki mpasa efaki Liteya Kanda vanda kaka kimia. Yo bakati elamba na concert, okuta peut-être akutana na koma papo babwaka nini pa bamanike Sule Kauka. Bapesi bango bambongo. Akutana na Sule Kauka na concert, fokasa Sule Kauka tangi bapasoli ba pantalon. Sule Kauka anga asengelo mbongo to mpe bapasolaki pantalon na ebandeli avant mata na podium. Ben tosa mosala eba nini amata na podium, ntango mata na podium ekomi tour na yo. Pwani olobaki yango. Soko bana Fally, Fally anga sango récolte, Falanga kabelo mbongo sur place mpona olobaki ozalaki ntango okitolika na émission, opesi soko bato bavie bakoti ba 200, ba 300, mais bon, yo se retrouve na oke makala. Et puis mabe tomoni na bachaîne na biso ya YouTube, pourquoi so moto atenir bapropos mo oyo boyebi ke ekomemele kasho, ekomemele mponi bamontere bakata? Yo moko otenir, okoyebaki te ke yomemele kasho. Mais fallait bakata yango mpo basunga te. Yo moto ozo mwa moke, nga na otokende place moko dekare bashia, nazoke place moko boye mikolo kaka, nazoke place moko mikolo mpona kota na mona Nzambe na ngai, nasala mpe émission moko politique, nasala mpe émission moko ndenge likolo likolo esi bon, nakota mona naobanga, naotremble, mais ka esprit kaka koni nga mwana bandai, meka mwana bandai. Parce mpo na yo otrouve na yango normal, donc nde bakoma osenga bongo, olance message ne mpona biso baartiste et puis mpona bato baza na problème na ye, mpo basengi bambongo, esenga bacotisation. Mais soko tokotize kasho, eza ta ndeko na biso ana mosusu okotize mpo na ye. So lelo Liteya Kanda se retrouve na kati ya kasho, eza mpe kaka soni na biso. Liteya Kanda ayaki na vent na ye sika oyo banda osamba nesi ya kozala na interprète na ye wana, mpasi tanga mpe tongo na yamino Liteya Kanda, na yamba mpe Liteya Kanda. So akoti kasho ngo te, eza mabe, tokota manka na okota te. YouTube estimation komata te. Depuis na temeyaka so na $15, bato ya YouTube nazotalama te, nazocomprendre te. Bato ya YouTube kuna nacomprendre likambo te. Topelisa babuja. Eyi koloba nini na matière oyo tokomeli oyo? Akoma niveau ya cachot te, akoma niveau ya prison te. Prison lelo mosusu batuna fia na monene na YouTube, atelingaka na YouTube wana, ayebi apepa apepa o ngai madame, yo madame foka, madame Jaki Pos Mojaki. Donc babizaka Liteya Kanda sho eza tata babimisi, ata osenge miso, asengo mpe ka $20. Ah, vraiment, nos abonnés de Ronsi News TV, vous comprenez que c'est Mine Kare Bashia. Yalobaka na ye. Yalobaka na ye, azalaka au milieu du village. Mais tosengeli mpe ka pardon. Tosengaka pardon, ata ndenge ya osenga biso ba $20, mais tosengeli ka pardon, bayokele ka maadi. Liteya Kanda, vraiment, on te soutient de loin. Obima na Nzambe, osala ngolu, bato bafuta. De Kare Bashia, tomoni ya nono Noela Madinga oyo aza sere na biso oyo torespectaka na nene ya eza. Obi nde tokende na makambo juste obi publicité bakata na Kinshasa, nayebi te so oremarka ngo, publicité na ba YouTube bakata ngo, ekota so te. Juste tolonga bakangi YouTube parce que mondele alembi biso. So tozwi ka eloko, biso nyonso bande baanani, tokolemba te mpo eza mosala na biso. De Kare Bashia, tomoni sere na biso aza Noela Madinga na nene ya Kelokelo, bazalaki awa na bavideo, na bavoiture, tomona bango kaka ya ye elele. Tovanda kaka boye, tomoni bacapture internet mpe eza sanduku te mpo ebombaka makambo. Tomoni bacapture ya bamessage ebimi, esalaki boye, napesaki mbongo nanga 80 quelque mille dollars. Ah, nene ya Kelokelo asali na mbongo wana nini? Omata na avion na memo na aa asalaka na moto ndenge nini yo? Nange nini ye nabi e Loba ya. Ata YouTube tomona nyonso. Ya 85 000 $. Te, na 85 000 $ te. Babakisi ba zéro. Te, faut to bavérité, naza no sérieux. Mbongo bajacuzzi. Na be cadenas oyo mire aillustraka ngo, omoni. Nalinga so ozoloba, ozala mpe babone na biso ya Ronsine te, désordre, désordre te, mais Navande na se, kasi mpona balikambo bien po emoni kamoni 100% vana se. Soko otelemi, otelemi, soko pusa kiti, babone na biso bamona. Navande, ah, navande boye, nabosali kiti. Babone na biso balingaka boye. Nabi boye, omoni mama Nenia na Noela Madinga ya dossier moko epesa biso baleçon. Babiso nyonso oyo totravaille na kati ba YouTube, babiso nyonso tona bandeko, tona bafamille, tona bandeko, tona baconnaissance oyo tokoma bakoma neti famille na biso, bandeko so bapire na biso. Il y a un adage qui dit: la confiance n'exclut pas le contrôle. C'est ça. Au moins soki tapesi confiance, epekisi te ke acontrôlaka yo. Maga mwana YouTube, so likambo ebimi, motu nyonso akopesa point de vue na ye na lolenge asengeli. Mpo na nini? Parce que Nene ya Kelokelo, la top sexy, ye mpe asalelaka bato baanalyse. Afinga moto, artiste monene. Afinga te, Nene afinga te na YouTube. Foto ande eza mwana na vai na se boye, nalobaka rien que la vérité. C'est ça. So oloba nde na vai na kiti, nazo vai na se boye, seke ya grave. Oya. Na soki na mandat. Nalinga mpe bakanga o te. Na mandat na mete, na mandat nakocréele motu kamo be na créele mpe na YouTube. Pesi mpe moto libala. Napiaka somo, napiaka somo. Te. Nantosa nakotombolaka loboko na banda oloba boye. Te, carré bashia. Na banda oloba boye, ye Nene ya mti sikoyo toyebi montant exact te oyo ya biso Noela Madinga apesaki Nene ya Kelokelo. Pour votre information, Nene ya Kelokelo na Noela Madinga, Noela Madinga aza mokolo ya Nene. Ya Nene aza petite na ye. Ya makasi. Un d'abord niveau d'étude, nani, Noela Madinga no likolo. Noela Madinga alongwa TV mpo na pasi te. Noela Madinga na volant. Ocomprendre? Aotonga mpe na ba. Te, atonga na makampo, Noela Nayebi ndako macampagne. nde na baseku. Ocomprendre? Noela Madinga na volant parce que abetango libaku na zelo, akutana na parcours na souffra na ye peut-être makasi te na matière ya bolingo. Akutana mobali ya bien, apositionna ye, akoma peut-être madame oyo esalaka bien. So change statut, parce que Noela Madinga bachangeaka statut, abénéficie na makambo ya statut, abénéficie la yango. Parce que lelo azwa mwa ndambo ya mbongo, akóma nango wana. Ntongo ase confie pa Nene ya Kelokelo, yo Nene ya Kelokelo oyo Noela Bati Noela biki eza escroquerie na abus de confiance jusqu'à preuve du contraire. Bato nyonso bana kati ya YouTube bayebi montant exact te. Bona abimisi ba 80. Fie na botama na misa wera na oyo misa wasundola mwana poto wana. Milo Amida. Nini? Nani? Kombo nani? Mida la nani oyo? Ana. Nayokaka kaka. Aza nani? Nayoki kaka kombo na ye. Amotombali. Mwasi. Non, nayebi te, nayebi bamontant babimisi na YouTube. Noela Madinga alobi ma montant te. Aza la seule youtubeuse oyo asala erreur, areconnaître mpe erreur na ye, aye koloba mpe na TV. Bo bapropos ateni ke soki Zela, tokoma na niveau wana, tokoma na niveau wana. Aza la seule youtubeuse parmi bayoutubeuses nyonso te, aza la seule te. Karine azalaka aza na liboso na makambo ya foto. Maronisa Marie azalaki esala mabe, asengaka pardon. Ye aza deuxième. Nene ya Kelokelo, voilà, yozongela Nene ya Kelokelo ya top 7 que je sali. Ntango ere amoni mabe, ye abandaki peut-être koboni, tosa baanalyse kaka, peut-être abandaki kobondela Nene enani Mano na Madinga na ndenge ya kobonda, na ndenge ya ndako. Peut-être mano ere mama mbongo atanga yanga na réagir bongo maka, tosekaka, tolia, totiaka hi jour. Peut-être kodefanga ta 50 dollars, ofutinga te na koya mabe na kobosange, tolika na TV wana, oyebisa o toliaka nono. Mais soki odefinga eza nomo ewumeli na koya na bi te, namoni mukama te yaka mbila. Avocat. Baya. Ça veut dire quoi? Oyo babaki Noela aréagir mabe te, ata azalaki ye to mpe yo anga réagir kaka bongo bien. Eloko wana, parce que Nene ye mazoko reconnaître ke nazwa mbongo ya Mano ebele, parce que lozosanga nde mpasi eza kaka cause ya mbongo asalela. C'est indépendamment de sa volonté ke aescroquele peut-être Noela mbongo abi mama bango azala bana okese 150 150 kilos, mais se retrouver na se ya 60. Tobeta bacalcul, ekozala combien? Donc ekozala na se, c'est à dire quoi? Mama banene abeli makasi, nene abeza mwana liboso banene na mibali asemona mpona mama babi mama aza important. Babi babiso balobaka papa kozala ne te, mais mama so aza très important. Na mama na papa, c'est très important. Tala, kozala na mama na vie. C'est très capital. Oh, babiso na bamama na maboma, c'est-à-dire opération pesa mama no je t'aime. Mouah, maman je t'aime, je t'amour, je craque. Mouah. Eh. Je t'aime Chiyombo. Ah. Oh, mama te. Naza na ye. Pesa mama bino bisous. Napesi bisous après. Te pesa mama bino bisous. Je t'embrasse, je te nino, je te Pesa mama no eloko lingaka moko ye. te, je te Je t'embouche, je craque, je te glave, je craque. Mouah. Ya eloko wana eza bruitage te. Nalobi no mama. boye. Mama za très important. Eh, eh. Nga namona baexploit bamama na biso na kimokolo, namona bamama so alinganga te, nasalinga elomo na basuka na bite mama so alinganga. Likinda de sa maman. Likinda mpenza ya suka, moto aclotira mama banene obela nene abike na mwana liboso na kata classe na 2008 mpona sokipe na mama na biso. Nabi na ya YouTube na sentiment te, na ya YouTube peut-être naluka mwana kota commerce, mwa kote ya YouTube esangisa pesa mama makambo e mana apesenga mbongo na ye. Mama akomaki grave, nasalelaki nyonso, nasalelaki ndambo na bato mpe na bato mosusu bapete bakosi ngai, mais important kaka ke mama mama banene obela nene abi nazwi mbongo wana, nasali yango eloko mabe te, napesi, nasalelaki mpona soin ya mama ya biso. Mama banene abela maladi oyo babi bamile bandaki kokweya, ba 5 eza kokweya, tu comprends, ba 500, bamile ya kokweya. Omoni YouTube okolela biso mosusu tolobaka bakangi parce que parti ya kalamu na egombe se ya kalamu kutu papa so jiseka dima asa lemba biso ya kaka YouTube na YouTube, YouTube na YouTube. Baviolaki, bazongisaki, bakangaki, balingaki mobali na ye, babetaki mosinjo, basalaki boye. Ere abi ere ekomenga mama kino lelo osala eza te, nakie nasaleli monga Noela, mais na expliquaki Noela, nakangi, nataki mfomo ya Kapash. Kapash abi nga nasolela na nene ya Grâce Temo, alobi nase nene ya ndim, abi nene ayoka te, ayoka te. Pourquoi? Est-ce que nene ya question tobi to poser la question, est-ce que nene ya ayebisaki mano ke mbongo nene na utilisaki yango mpona mama? Question mark. Pas mano, pas mama. Basola makasi, bala bafini te. Oyo na mokili faut koloba vérité. Eza ta mobali olinga, eza ta so mwasi azolinga, eseke nga na chez les parents o tonga mpe na na mwana nga o tonga nalukanga na YouTube na nga simple youtuber. Eza moto ndenge ozali, yebisa ye vérité vie na yo, peut-être akosunga yo, peut-être vérité na yo eloko soki mama TV, soki ma TV a na YouTube, ma TV salama boye a YouTube yo tia na ma TV na esika ta. O ngai yo ngai osala nini? Nayebi na YouTube yo na moto abenga na YouTube na moto bato bato bayebi na vie yaka nde oza vrai, lobaka vérité ya vie na yo. Peut-être na vérité ya vie no nasa masa nanga ben nde na boye na bapasi. Bapasi eza. Nanga bapasi kama nanga naka mposo afanda na matongi na mpema mapapa koleka zwa moto nazobi moto sho na kiti tolekisi mwa jour nango mpe mwa stress mpe eleki asosa. Je te sali naomela 50 bouteille ya Castel lelo, o comprendre? C'est comme ça dans la vie. Soki lobe ben asilisa ata mbongo peut-être ya nini ya Dubai yango Dubai ben abeta Dubai na décembre. Abi charisme na mo ya Dubai oyo leka nakangisa yango na tena ben nasali mpe mo ya Dubai oyo ah bon bayanga na kamara na funa na funa ye mo abimisa nga na mutu te awa na TV. Tomoni nene azolela. Nene ya sikoyo elozalaki peut-être vérité faki bakala nini na mano ye tala ezalaki boye boye boye. Moni ya dossier oyo moto osisa yango ezalaka ye moko nene ya so amibimi amimonani kokima localisation alpo alongoli sim. Na alongoli simba, oyeba place aza te. Eza nango na sens te, akozala mpe na ndako na ye, mais ameneka te yango mpe na sens te, parce que neti mama osala so mama bango ayoki yango apeke so crise, akufi bien. Siko ndenge akute na ye bapropos ke nazomiboma nanga, naoboma na mwana nanga, mwana bato innocent na makambo oyo eloluka te. Te, eza pasi. Omona dossier oyo so ozalaka ndoki mpona monaki. Oza na souci makasi. Te, na souci makasi. Ngai na camarade nene ya te aser na nga ya tele topesana bambote ya mosika, mais so neti dossier eya na batemamaka badossier, faut ozala vrai. So likambo eza, faut koloba, toluka toboma moto, ka topelisa moto te. Bapelisa moto so moto so nene awanganaki tonga toya na caméra, mais koka so koreconnaître yango ke aza na mbongo ya mano nde tosengela mano abomene na moto to biso toexcite ma pasi te, toexcite mao te ke mano okende pam noela madinga. Tala toke entre parenthèse eskibo excuse na bango mingi na lelo na émission suka na bango su te. Paix à son âme, Evelyne Kamo Lopez azalaki elombe na TV. Noela ntongo e bakoma makambo Evelyne Kamo Lopez, paix à son âme, ntango eyinda kuna papapa, ntongo mema justice kuna yaya obi na vie eza mayele, eza na raison, eza na relation oganye, surtout la plus importante eza na raison na yo. Nene azobaki nazwa mbongo banda 2020 j nabi. En plus mpe tokepa tozwa mpe pai montant ba 85 000 $. Bokoma baniveau nano nde nini, yaya? Yango tozotuna. Nabika nazokata mwa 50 ate te 50. Ebele, ndeko ya 100 000 balles. Nazoka combien? Nazokata 10 000, 5 000 kutu. Oke ya moke, oke mosika, 10 000 apamba oyo nakota ata eloko bazoba miko efungwami Zanzibar. Oyoki yango te, bele Zanzibar. Ata na oyo wana na Chypre. Chypre te, Zanzibar. Ça veut dire quoi? Aluka amimonisa mwana. Ata bomi mwana, yango mpe solution te. So bomi mwana, so bomi miboma mpe ka ye moko koma mwana te, bomi miboma ye moko mposo bomi abi bien ke so baquestion ake prison, mwana nga abelaka apesi mwana mi abelaka. Et puis mwana nga abelaka, aza na batonga oyo nga moka mama na nayebi na calmant. Vraiment, Mano. Te, Mano, pardon, nakoka likambo te, nakoka likambo te, okopiki crise. Mano, vraiment, tala, tala Nene ya vraiment aza na mpasi ya kokende te. Mama maladi, mwana maladi, famille pauvre. Nzambe, kisasa oyo tozoluka, tozobundana, toza na eloko te. Nakoka likambo te. Montant mpe eza ebele makasi. Montant mpe eza ebele, montant mpe eyebani mpe te. So ekoza mpe 85, yango ekoza mpe likolo nango, ekoza mpe na se nango. Au-delà ya 1000 $ eza ebele, on comprend? Au-delà ya 1000 $ eza mpe ebele. Cela veut dire quoi? Na dossier oyo, Nene ya Kelokelo, la top sexy, longola soni. Moi YouTube ayoka monda soni ya makanisi. Fo yeba eloko, soni eza makanisi. So tie makanisi, bafrank stema ekutu. Baza na baproblème. Na bia Frank amobeta bandika lelo. Aotalama te. Atalama bandika, azotala abeta na baépoque ya bakala, basaka ba Elizabeth, mama somo ebima na télévision, mazaka na YouTube. Et puis bandimeli ye mpe kaka Nene ya bima diaspora, bato bayokela bato mawa ya. Bato bafingaka kayo kayo, nasengaka vome kuna, senga ndenge opération abenda yango, osenga. Ke naza na likambo. Vome kutu nasenga te, ke na bapasi bokabelanga, bosunganga ke nasala Okima TV, mpo ata nango te. Toyaka koluka na YouTube, so botina ve na se bezo, soki na oluka. Nos abonnés. Tina ve na se boye Ronse TV, soki Ronse nini? Ronsi TV. Ronsi TV, Ronsi News TV. Na bapasi na ve na se da ketch na chema croiser les bras comme dans matanga, seki na bapasi. Dekare Bashiya, tovanda wana te, tokei, tomoni Sara Tola awa ezokende matakita. Olobaki oye na makambo, oza na kadena, okokanga. Tomoni Sara Tola awa. Yango kasi. Sara Tola, bamalika, moto ezopela du jour au jour. Sara kuna azofinga bamalika bazwaka te, Sara kuna azofinga bamalika baza bandumba, Sara kuna azofinga bamalika boye. Yo ozoloba ni pesa no Sara Tola conseil, alinga banda so makambo. Décarré Bashiya, obala sango garçon par choc, nzela lini na kingo mwambe ekata na boye, rêve bafi ebele. Ah, ezwanga linzanza to mpe ndenge, ezwanga linzanza to mpe ndenge. Nalobi naka Bashiya, naka Mukendi, yokana mpe sokomona mobimba, naka Mukendi Bashiya Dania na moluba moswahili. Yoka malembe, batutaka tolo te na mobali yangani ye, luka ya yo e. Naoyemba nzembo, épargne ngai s'il te plaît, nayemba te. Nakoyemba te. Est-ce nakoyemba, s'il te plaît? Est-ce nakoyemba te? Nakoyemba, nasepesa bato nga, nayemba mingi, nayemba bien, baproduire nga déjà. Est-ce nakoyemba? Notre DG produire, ye azoluka mosala production. Na YouTube bakombo otangi nyonso wana mpona sepesa biso réponse. Non, bakombo nyonso otangi, mire abenganga, bakombo nyonso otangi wana babomana. Yoka, bakombo nyonso otangi wana babomana, bakatana, bazoka mino, bamiswana, bambeli etalinga ti basala yango mpe babaluka, toyoka barésultat. Je m'en fous. Yo etake analyse, on s'en fout. Nasala analyse bidon te, baanalyse banal anga nasala yango te. Baza baanalyse moko très banal wana, so niveau nanga te. Dekare Bashi alobi wana eza niveau na ye te. Baanalyse baye tokosa, baanalyse banene ya toza masala, bashiko, bambongo, baanalyse bafali. Tomoni pasteur Denis Lesi. Te, zela, tosukana wana. Oboyi wana, toleka te. Te, répondre te. Olobi etali yo. Na lesi na plateau te, bwendeni tina mpe na se boye, ozocomprendre ke na mpe na se kesiki makambo eza lesoki na manene na vana, nakodéclare likambo, nakodéclare, nakodéclare. Déclare. Mikambe na kamera, loba. Sara Tola abi aza madame, bayoutubes ebele oyo fo bapesa bango bacarte. Valeur naza na kisi, donc madame abobosisa. Olembi kovanda. Madame anaye. Bocomprendre ke Dekare Bashi aza moto. Madame nini? Ye mpena aza moto agitation, aza lokola moseleke te. So botie mungu, azokoka kovanda place moko te, fo aninganaka ninganaka. Fo napela nzoto, atya mpe bafesa ngo, nzoto naza bafesa. Dekare Bashia. Sarah Tola, tozo comprendre te qu'est-ce qui se passe avec Sarah Tola na ekiria bamalika nyonso tu eza ok. Ozongi lobi, tobimi ya tomoni Sarah Tola azofinga bamalika ke baza wana bazwaka te. Malika atambolaka na moto, bayaki na matanga ya Diana, bafinanaki na camion moko boye ya Grâce, bafinanaki 7 personnes, 8 personnes, bazozwa te, baotiaka monoko. Grâce te mwana na voiture na ndeti ngai alingana nga moto, ngai linga moto mpona rapidité. Taxi express peut-être okozwa peut-être na banini. Soki olati veste yango, nalati basule makasi, mais soki tika jean ketch boye, omona kaka moto mpe makasi, atie cache na chapeau to na tie elongi polele na revese kaka mpo bakatanga mpe soki kitoko bapanso na banda. Nayebi nde obimaka beau garçon. Naka bien, nabeta na kitoko, namiyebi ntango na moke boye oyo bata manike lèvre bibanga lèvre. Tosali yo nini? Nabi boye devant notre mouton ye soit disant anani obi anani. Sara Tola, madame. Aza na madame awa. Ndenge ye alobi. Biso nyonso na mona YouTube o Vincent naki na mpe osomo Vincent Toulouse akapembe na mama Olive Lembe, mama ni mama mère Kadif, akenda bagoma mais azaka na YouTube. Aisha Okoko ani soki nl rock so mpe nini, Aisha Okoko madame abeta Canada deux fois, azalaka na kati ya YouTube. Cynthia Kapache na kati ya YouTube, nani konya nani, Karim Mokonzi la baronne, nga la baronne, nga mami de la Chine, nga nyonso tozali na kati ya YouTube. Tobeta ba 1 ka ba 2 ka ba 3 ka biso na kati ya YouTube. Oyo madame na kati ya YouTube, oyokoluka na YouTube loseke elongwa YouTube, seke fo longwa YouTube ya moto ya YouTube. Azofinga, alobi bato mosusu bazobala na prestige, bazobala bamabala, bakoti mibali baniongo. Lelo bato baniongo bakomi koya kosenga mobali. Totika kobala mpo tosepelisa bato, tobala mpona bolingo. Ya problème te, babala libala ebesanga mpe ka niongo ezala. Après tozwa bamonga bakalo nde tofuti nde bolingo ti fo badefele, badefelako te. Mobali ya solo fo adefelaka mwasi na ye. Conseil grâce mibali so baotalanga, mobali ya solo fo defelaka mwasi na ye. Fo kóma mpe motu edoki, ozangi pantalon, ozangi basket, odefeli mwasi no, opesi aza ngalangala. Mwasi abongaka, azala kitoko, atia maquillage bien, alataka kitoko, asala telefone bien. Nyamo wa niongo de façon mobali okofuta kobeta motu, okoya okoluka opération, defela mwasi na yo, bala mwasi na niongo ya bapesa bakado, ofuti. Dekare Bashia, Dekare Bashia. Boye babala ye. Toyebi te qu'est-ce qui se passe. Libala. Qu'est-ce qui se passe avec pasteur Denis? Yobi libala, yobi bato babala bamama bala kafu te na nayebi te nokama na baquestion na yo. Bato bala babala bakafu na TV, bato babala mabala. Arrête ka njinga la grande âge, bandala eyindaki mbondo. Biso totalaka arrête ka njinga ka batondi na voile liboso na René Makondele. Wapi René Makondele lelo? Wapi René? Arrête ka njinga mpenza tondi libala eke wau kafu amen na poto na bato 4 so mpe 5. Wapi René? Wapi René? Akenda. Tunaka so na tuna, totunana. Te, toboyi mokamata. Te, mokamata baboya na badivorce. René makambo mabe, fo tosobi René makambo mabe nde tosali nde tofingi René. Mwasi moto aloba ti batikala bo basala badudu nyonso babike René makambo mabe, so toloba pene elesi peni abike Mike ameme mabe, tokoboya nde po batikala bayebani banzoto. Mike Peniel, tomoni aoleka, aotinda, aolance message, alobi aza libre. Kadena no otuninga te, Kadena kakokanga bajournaliste misusu bakangama na Kadena, bakangama makambo kokangama. Eza poso okanga nani? Nakanga bato nyonso baza mike makelele na YouTube, bakangama. Nga na manda fo nakanga bato. Tomoni Peniel alance message. Apesi kaka fo nakanga nde bato. Tokita kota Fabo Maestro. Tomoni Peniel alance message, alobi aza sikoyo aza femme libre, moto nyonso akoluka ye acontacte prophète Denis. Pourquoi ka ye atie prophète Denis? Qu'est-ce qui se passe? Nga ata so naye na ndeko nanga mobali aluka mwasi obala Peniel na oboya. Oh. Naye na TV na boya. Peniel aza mwasi mabe te, aza mwasi. Maîtrise libala te, libala bamaîtrise yango. Pesa no exemple mpo baabonné baocomprendre bamaîtrise libala te na ndenge. Te, yoka, moi na temps normal biso na tobali te. Moi sondage, moi examen nasala, bato bapesa baconseil mingi ya mabala bien kaka bacélibataire. Pourquoi pas biso toya libanda, toyota mambo eleka bien. Par contre bato bana kati bayeba teke biso bato libanda peut-être toenvia bango. Dans quel sens? Penye babala ye normalement. Te, ye nde abala pasteur, ndenge prophète Denis Lesi alobi ke ye nde abala. Tosala bayoutubeur, biso tosala misala moko, toyebi nde tongalisaka likambo, toyebi topesa elengi, toyebi topesa likambo. Tosala aza na deux casquettes, un moko prophète, moko mpe youtubeur. Tongalisaka bongo, toyebani wana munanga, toyebani na biso. Bomba sika bombe bombe. Tika tika bombe botika bombe. Le prophète Yesu akoma DJ. O comprendre? Bon, ava ne kukima alala no pongi. Oh. Ça veut dire quoi? Moni Peniel ayebaki importance ya libala te. Tala, basi baza ebele na Kinshasa, na mokili, baolukaka moto baprédote ata ya pamba, baprédote yo kaka, baza te. Libala yaka tellement kitoko, namonaka yango ndeti na ngai na déclaré mwa ba expérience mwa moke ya vie nasali, non, nasali mpe expérience ya libala te. Siko Peniel, elo ezanga ye, ezaka maîtrise na bapanique. On dirait aza na posa na niongo ya vie, eh? Te, vrai identité nde na yango oyo, identité nde yango omoni yaka identité na ye te, vrai identité nde yango oyo. Pourquoi vrai identité na yango? Parce que ntongo abalanaka na pasteur Mike, faka supporter nyonso na kati ya mariage ya kapa ya barose ezalaka kaka te, baépine mpe ezalaka, emati mpe ekiti, egiti gauche, emati droite. Yo kasi nde bavanda na kati ya Mike Kalambai, yo kasi Mike Kalambai aza Peniel asala Mike Kalambai mabe te. Peniel mpe nde aza makambo ya Mike Kalambai mosusu mpe oyo aloba te, peut-être so alobi yango eza babombe. Pasteur Mike Kalambai mpe aa makambo so mpe ya Peniel mpe eza babombe. Na bolingo bayebaka kose supporter. Isu tozalaka etunaka na bimiselo bango bakata chaîne. Nzambe limbisa, pardon. Te, bimisa yango, biso tozalaka na posa bapreuve. Ya bêtise. Nini wana? Pasteur Mike Kalambai na Peniel basala makambo ya bolingo kitoko. Ya solo. Babota bana mibale, ocomprendre? Babota bana mibale na nyonso eya. Mwasi faut na confiance ya mobali na yo. Mobali azalaka ne kaka ndumba, peut-être totyaka pasteur Mike Kalambai, tosola no normal. Mobali akozala ne kaka ndumba. Mwasi biso baluba, so obali mobala moluba, otamba bolumba te, cibawo ekango yanga ninga nasibani na botama moluba otrompe, cibawo okufi, okufi neti nga. So otrompe nga, okufa. Mais yo trompe no mwasi. Te, nga na kotrompe, c'est un problème te. Mposa na biso bona okobota na basi misato, minei, mais yo mwasi okobota na mobali mosusu à part deux carré. Faut comprendre, quelque part mpe coutume ya mabe te, ya mpe bien, esécurisaka bato, ya mpe bien. Ekanga Peniel te. Te, Peniel ekanga te. Pourquoi? Parce que esa bima neti na ntano. Soki peut-être pasteur Mike quand même babengi ozongana na Peniel, kasi babongisi makambo te, mabe eza po Peniel atamboli. Il paraîtrait koluka mobali abala ye. Te, batamboli. Yebisanga, so pasteur Mike ezali mabe, mibali soki bazwa malamu na bolingo yaka compliqué. Yango na bakali omona vie, on se marie pas kaka te mpo soka kitoko, on se marie kaka te parce que mwasi na nga peut-être azalaka boye te. On se marie pour la vie. Tobalaka te mpona peut-être asalaka elongo beka emarkanga te, babalaka te mpona récompense. Korécompense moto na libala te, eza faux. Bala moto ana conviction, obike na bali garçon to na bali fille, peut-être c'est pour la vie. Nde na obala ye boye, eza ke nabali ye ke eza pour du bon. Babala moto eke tala sosali basa kitoko. Bato wana bango libanda, totenga na babande na babo marché, toluka biso na baInstagram, ba TikTok. Somo, somo. Tozoluka biso na baInstagram, ba TikTok ya bilongi mwa bafaçade mwa bien te. Ye wana ka madame akoma mpe fier, soki avandika église obokabu nayebisa. Parce que yo penye balongo na rang, balongo na rang na biso bacélibataire, bachange statut. Tanga so nanga mwasi adivorce, nde na obete bambata yo kodivorce to kovanda wana na libala. Oh. Odivorce te, po to batunaka bien, bafukamaka bo, bafukamaka ndenge tanga bapreuve. Eh. Opesa. Eh, mais c'est décarré. Te, yo pesaka kaka, koloba maloba te, yo pesa kaka: "Oui, je le fais." Ofukami yo moko, moto atindaki tofukami yo mo na libolongo na yo. Na libolongo na yo. Libolongo na yo, ofukami yo moko. Après lobi lobi ebebi, oye na TV. Yo divorce te, yo faut vanda wana, ocomprendre? Yo faut vanda na libala, emate kite gauche, ezonga droite. Siko ntango bake en plus neti penye na temps normal, ayebana na YouTube te, ayebana na YouTube te. Kobeta babetaka ye. Te, babeta ye, babeta te, mpo bapesa kobeta ye. Mwasi nyonso faut babeta yo na bolingo ye, faut baki mobali nanga silika akoma boye, mwasi nanga silika akoma boye, c'est important. Vraiment. Babeta te, mpo ya nini? Komisa mosusu ezalaka mpe babeti babeta mpona soki bosali mpe likambo yango ekenda mpe bien. Nasalaka na mawa wana esala onction, après yango kobetama oh. Ewo. Yeah. Ezwi ke mal. Ezwi ke somo. Boza siko na shisha na boplane whisky whisky, motu ebebi, edoki. Eh, Night Fashion ozoyoka. Yebi so motu ezaka likolo. Tosala te, lobi toyaka bato ka ekomi ka: "Pourquoi tu m'as frappé?" "Non, toi, pourquoi tu m'as marié?" "Non, non, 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 pourquoi tu as fait ça?" Ne fais plus ça, hein? "Non, je vais faire ça, tu sais, approche d'abord." Comment? Non, ça, comprenez, c'est bien carré. On comprend, ekendaka bongo. Pourquoi tu fais ça? Pourquoi tu Non, je fais Non, ça parce chérie, non, non, que je non. fais ça pourquoi? Parce que Oh tu my écoutes pas. God. Non, c'est pas ça. Ezwi ke mal. Ozoloba nini? Toyoka. Boya. Toyoka. Makambo eza. Ozoloba nini kasi? Ah, wana makambo eyokanaka te. Comme ka Kenya. Ye siko arate na ye baetape wana. Ebisaka bien, elakisa dosa bolingo neti pasteur mekala mbai oboyi na eloko mo mpe te, penye mpe oboyi na eloko mo mpe te. Bakutana eloko esalaka bongo ke bakutana bamifinoko banzungu na bango te. Ouais, c'est ça. Yango mpona kobala, il faut ozwaka temps kobalaka te mpona sentiment puisque neti penye nde aza na mibali bamo obanga ye abaki so na bali fio, est ce que fio yango akozala heureuse? Aza bagenre bafio so obeti ye abibi na YouTube. Pourquoi bajeni babetaka bango te? Oye obeti ya So ye. obetika ye na YouTube. Ofingi ya ye. Ofinga ye na YouTube, ebe YouTube bakanga ngo kapa tolembi yaka so bosama wana boyoka bilengi, toyebaka te, tomonaka bavideo, tomonaka kaka bamakofi na bino. Ozo comprendre, koseka te, nayebisa. Deka. Yo, comment se fait olance ki baya obala omoteki mutu? Baya kobala ye te, moto to aza na mposa akotisa demande, aluka. Te, moto aza te. Moto aza te. Ta te, na shita la nopongi moto aza te. Ye moko apasa. Ezala kaka ke moto amona bata nde ezaka marie ipari aka marie, mais pata nde ezaka mpe pasteur. Ye alobi aza patin pétage. Pétage. Apetaka. Ya pétage. En tout cas, YouTube oyo. En tout cas, nayebi si yo YouTube oyo mwa makambo. Makambo eza. Makambo ene baka boya. Likambo suka na oloba. Te, tosimba. Oyo fo te te ya Peniele wana, namoni on dirait olobi déjà ke moto akobala ye te, tosukisi yango. Te, nayebi. Likambo suka oyo ya Likambo te koyena na famille te ya likambo ya ya suka oyo eza makasi mingi wana, vraiment naopesa na conseil na bato bokenda Ifasike, na bato so oyo botanga bofuta. Ifasike! Biso tokenda Ifasike. Ifasike, Tobisola de YouTube l'information et de la communication. Ben Mavembo. Ifasike en cycle. Nalingai vraiment réponse oyo euta na pa baintelo. Tomoni le maestro Fabregas, père double, a lancé message moko eza Moto lokolo lokolo. L'homme de lokolo aye alobi. Ebanta Jérémy Yoka. Kokata yanga. Aba il faut oza na catch, parce que catch eza mpe on dirait. Yo oza na keti, alobi lokolo esenga keti ya catch ya griffe. Griffe, parce que griffe eza oyo eza griffe ni. Oyo eza de Converse, elekaka te. Elekaka. Alobi. Converse mpe elekaka. Na bato ya Ifasike, Lokolo. na bato nyonso basangisi bino, Baza balobi lokolo. bapesa bachroniqueur bacarte ya Te, alobi bapesa chroniqueur. Babi bapesa Ken Piana na bachroniqueur mosusu bacarte ma. Et pourquoi kaka poni Ken Il Piana? faut pesa no mige miema. Pourquoi Mignem? Faut pesa no mige moni tala. En tout cas, Nzambe makasi eza te. Yesu mwana YouTube oyo toma baniveau mo tolobi likambo lobi mo parke Yesu toki. Te, parke Pas trop, eza c'est te. trop. Mpo mosala oyo tosala kaka kolobela mpe kaka. Neti mige no fo bakange na kaka. Asali nini Mignema que je sali? Asali nini ye Mige? Asali nini okangi ye na kadena makasi boye? Mige comment c'est expliquer akoyamba Fabregas, alobaki ape bacarte baboma. Et puis entre temps ye C'est là. moko asala mosala wana. Mige ablessa bagaulois combien, amanka Jésus Nias moko antombola so mpe lepadre comme tobengaka bakomi tobenga wana. Afinga ye mpe. Afinga démarre. Mpona Fally Ipupa. Oh, Mige mona inconscient journaliste Fabregas mo apesa so na koma bachronifuati so tokoma na mwa toka na considération mosusu te. Ekoma na yo bachroniqueur. Pardon, ata kutu wana bacarte ya bapresse. Eh, lelo ye na bapreuve ya mabe, eh. Nyonso na mandat oyo yani INPC, ata tona bacarte, mais toyaka considéré te. Balongola oyo bapia ya maboma. Te, ata olakisi carte, oke mpasi olakisi carte omona kaka na YouTube, ah, bino bato ba YouTube wana. Pourquoi? Parce que Fabregas maestro abebisi to d'accord, abengaki to bachronifuati na Mantumba. Mantumba akenda korisquer bana na nzela ya Turquie. Bino bafille bosala yango ndeni oke kofaire risquer bana na nzela ya Turquie? Eh, Mantumba, il faut sambela makasi, il faut tika YouTube. Mantumba otie tolo monene boye yo. Mandat. Opekisa afini tabi kaka na tolo, nakapeka moto atolo. Opekisa ye. Napekisa ye mwana sana akenda korisquer nzela ya poto na bana mibale. Kata maboma. Kaka maboma bapesa, fo bapesa nanu 1 mige, 2 bapesa bato oyo babandaki kofingela Fabregas bato. Faut aabb. Poto Fabregas ali mabe te. Bato banda kofingele bato maboma bazali te. Ken avivaka na clash. Fimbu na fimbo, contenu nango banda nzondo ana idéologie ya bien so. Zakari, Zakari asala polémique ya mwa sagesse na intelligence, akenda classe na papier eza parce que par rapport à baken bakenda ndenge kaka kilibi na kilibi YouTube. Ken aliaka na clash, alamukaka na clash. Okoclashe Ken lelo, yo olembi, ya olemba to oyeli ata 50 émission, talaka dio eba nosa die na maniki, olemba parce que ana YouTube so ofingi biso, oyo banga yo okatala me nga na oya, ocomprendre na oya na oya. Il faut babana observe ke bato afingi nano Fabregas Gaz, mwa mamosusu bakoloba fo kokontrolaka kandi ndeko neti musicien wana oyo afingi basexe ya bamama bato na Déplique, les propos tenus. Déplique alobi afingaki te, ye bafingi ye, ye alakisi kaka. Oza éducateur ya masse, yo kofinga sexe ya mama bato na TV na temps normal, mwa midi chez yo te, butu mpe na oya te. Ngai eloko nalingi yango nde bapesa biso respect oyo biso topesaka bango. Te, respect mpe eza mpe te. Pour preuve, ata so oyambi bango mpe batalisaka bango mpe su te. So toyambi biso, toyambi bika na biso, tomeka mpenza. Ngai nayambi yo mpo oyambi nga, toyambi, tokaboli baimage, ekomaka toyambi, tokaboli baimage, dika dika, tokotisa ba 100 $ na fin du mois. Siko préféré ni okoki otela misa akoti yoka dika. Ça veut dire quoi? Si Fabricas a baproblème personnel na Ken Piana, afaka luke na ndenge mosusu, eyeba te ke apesa Ken bakati na bongo. Ken na liboma te, Ken na parent, Ken na jeep, bapesa ye jeep, bapasa moso nani oyo aza alime te na bosango bapasteur te à la 16e na bosango bapasteur oyo abikisa ese ya Sandra Libre, oyo apasa na bosango bapasteur, apesa ye jeep. Ça veut dire quoi? Na vie so baproblème na mutu, règle wana mutu wana korégler bato nyonso te. Ken a père de famille, aza responsable, aza na mwasi. Tala ye na bana ntina TV. Okotraite bongo na temps normal, pa Aisha ko kama YouTube makasi eza eza mais pardon, balikambo na bate, pardon, YouTube yo. Loba yaya, toza. Boya pardon, makasi ya ezika kaka. Makasi ya te. Mosala toyelaki ya moni opération kanga mosusu afinga na YouTube, yo youtuber, youtubeuse, ofinga, kosalaka clash. Tobona biso carte, mais tokokanga bango kaka, carte eza te. Bon, olobi na Fabrigas nini? Yo olobi na Fabrigas na temps normal, ke na vie na ye, po ke na mokolo aki Fabrigas, ke na vrai na avie na ye na ndenge ya faux te. So peut-être émission eleka tata na ndenge ya chombo maestro eto mpe Ken Piana Makizembe boma moto tyala se, ocomprendre. Mais soki amoni osengani mpe pardon, tatiki mpe bongo, mais andima ne kaka de retour, po ke na oye aoya mpe déjà, po ke na oya na osoutenir. Soki obina file, obi nde na bina file moke mikolo, po eza bina file, eza bina file, eza Ken, eza soki mpe Fabrigas na oya na. Boya ye, makambo ezali, tokomi presque à la fin déjà. Voilà. Yo olingaka makambo esila te to. Mpo na nini? Comment expliquer ndeti na hero Ken mpe ya moto matalana akotombola bina file kaka quelque pourcent de seconde, oyaka akomaka bina file. Sikoyo yo olongwa mpa Fabrigas, olobi nini? Yo kuna Fabrigas alobi aleki yo, yo kuna obimisi miziki, Fabrigas azokala te point eke bongo akosa Fabrigas respect. Toba Fabrigas amoto ya respect, toba Fabrigas maestro, moto mayele, toba maestro na baclash azala su te. Banda atika clash, tomonaki clash esila, ocomprendre. Totika konesete mamosu, ekonesete neti ngai na bavérité pa mona olinganga, linga olinga te, je m'en fous. C'est ça, ekenda midi page toi. Midi page toi, butu chez yo te. So olali kona ebimisa na mbula nala na église. Nga mpe koseka oyo mabe ekomi mabe mpo soki. Nala na église, oseka toka olela. Bapesa biso deja bakarte baboma. Te, nga na neti nga obengaka liboma ndeni nyonso nasalaka. Moi, je fais lifasiki. Nayaki kuna. Nyonso nasalaka, nyonso nasala na TV, tozosala émission, nyonso nasalaka, kokata so minute te. Nyonso nasalaka na vie, je sais. Moni nde to baéducateur ya masse, moto mosusu akouta bebe ngani oyo bakenda kayu wana, natuni question nanaki yo na TV to na kati ya Ronsi Nyonso TV. Na Ronsi News TV. Biso nalobaka Celeste. Loba lezi ya. Voilà, nayebi boye, akouta kayu kuna, aza na stress, afungoli bekaka bani so na sebwe ndeni, epesi ta mwa mposa oseka, elongoli ta mwa stress. Ndambo oyo tolobi tokoki tozala kaka sérieux sérieux. Bato basérieux baza na YouTube, biso mpe bato mwa mitu batala tozali babi ebatali mo Fabrigas, bato maboma bazala, bacouturier bazala, bajournaliste bazala, mpo mboka etambola malamu. De carré bashia mpe mobala sango ya pare-choc ya nzela lino ya kingo mwambe, il faut azala. Mot de la fin de Karim Bashir. C'est bon, la fin tosisi ka sikoyo. Eh, mot de la fin po biso Oh, totambola na na nsima ngonga vrai. Air eleki vraiment. Posa oloba na makambo ya koloba. Eh, makambo ya koloba na bombanga la prochaine fois tokosala. Nazoka na makambo ya koloba na mandat na créer mutu. Te, toboyi kocréer te, kocréer Ah. te. Loba mwa loba suka, créer eloko ya suka wana. Te posa ko kaza créer. Pesa elo mutu loba na répondre na close. Elo mutu na répondre, c'est pas ça. Tomoni eloko moso ya suka esili na ngai, natika yango, mais kotangoka Brifi na Cardozo bawelani. Yana kobeza kosi. Balokuta. Brifi azalaki mobali ya Cardozo te? Te, ba masambali te. Bongo bawelani ata bango babeza bongo mpe ezala. Na bien, en réalité lelo na comprendre bango basalaka eloko kaka bagrâce te, bo basala na badacosta, mais soki ya bango nde esimbi te. Esimbi te. Donc esimbi te poani na kati ya eloko, moto azali na personnage ezalaka Cardozo. Brifi azali na personnage te, Brifi ya motu na nga. Abandela bandela maloba. Eh, yo tala, yo sa bavanti motu bomona na mitakala yo caméra meke te, mola caméra s'il te plaît, na tele basa eloko tosimba micro, totema non sasuka. Yo kobomisanga mokolo ezali vraiment. Oki sango oyo bake yo kotanga koma mbano te, yo fa yo, c'est la dernière fois je te dis, c'est ton genre et quoi, yela mutu boye. Kaka kobangisa ngai yaya na nga, makambo na bolingo nayebi yango te. Yela mutu yo bana mokolo wana mobali kotinanga yo libomo mutu okota personnage. Ah, yoka joma. Na radio mati na mwasa fidèle. Eh, boya. Makambo eza tuna camarade nanga Nat Fashion, ayebi ke nga so nalingi, nalingaka. Ah, yoka afe bolingo. Fi ya bolingo makasi, fidèle oyo wa fidélité evandaka. Vous comprendre, balokuta base na bango de mauvais goût esimbi te. Nayebi balokuta base de mauvais goût esimbi mpe te. Il fait bapréparer yango bien na kati ya eloko wana. Cardozo mpenza asala yango bien, ye mo Brifi esimbi te, na maamilo basala yango bien, na ya lule bato basala yango bien, mais basala base bongo te. Bato biso babase nde basala base. Wana ezobebisa réputation. Ebebisa inspiration ya base na sens te. Tokomopesa Disha Baba raison. Na bien mona na eloko nga ndo bakanda président Duchesse, président nayaki nsiono to na Rossi News. Eza Rossi News TV. Sepesanga s'il te plaît, naza à l'aise na plateau, s'il te plaît, s'il te plaît, na invité, s'il te plaît. Ah, totyaka ba. Na invité bosa Rossi News, luki biso na plateau, parce que ana menancé, na menancé na koma golo basimbi nga awa, na menancé aleloko tapata nzima na TikTok succès te. Lokota pata mama ye nga nalela yo, lokota pata motuta. Comprenez, c'était l'ambiance de Piato Babi Dekaka opesa badédicace te mpo azwi biso ta. Soki badédicace te, émission ekota te. Soki badédicace, émission ekota te, émission eziki na machine. Faut émission ekota, émission ekota. Voilà, un grand merci à celle qu'on appelle Madame Jackie Poes Moujakina. Un grand merci à toi, un grand merci à Madame Jackie Poes Moujakina. Mabi soki oza Madame Jackie Poes Moujakina. Ah, Poes Moujakina, ah. Un grand merci à toi, Erika Bongo le code, merci beaucoup. Ben Mavemo le positivité, mais malgré ta dérangé dans l'émission. Non, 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 émission salon à l'est. Émission penza salon à l'est. Naki menancé. Naki menancé. J'étais pas à l'aise. Bato balandi biso, je vous aime beaucoup. Allez, beaucoup s'abonner na Vérité News officielle avec Decaré Bashia Mobala Sango ya par choc. Nzela nini ya kingo mwambe. Ben okela ngaso to mi bwaka poani. Eh, Yemi ala de kuta mi bwaka ye moko Yemi ala de. Babi, comprenez, nos abonnés de Rancy News TV, ezalaki vraiment ambiance du plateau. Biso toyaka kaka toujours po tosalela bino mosala, sans bino toza eloko te. Donc bo comprendre ke makambo ezoleka mingi mingi na mboka, biso toza kaka na mpona baanalyse, bozala kaka.